C'est vrai, mais soki natali Ferre, bato na yo mpenza, bato mpe bandaki koyemba biloko na bango avant bango bamata, etc. Ferre, Adjani, Lacoste, Emelia. Emelia ntango ayaki, etc. Bango comment osalaki mpo entre bavoix wana okota et puis os'impose? Ntango nani ndule, nga bavoix na nga na bomwana na ndo olinga oyemba lokola bapapa, oyemba lokola badeba batusala. Ntango na ye nakuti ja Ferre aza na voix moko très puissant, Adjani ana tierce, donc baza différent. Ferre, Adjani, Lacoste, les trois chanteurs à voix likolo bazalaki koyemba ndenge moko te. Na moto aza na ndenge ne. Adjani ana tierce, Lacoste ana bafleur, baG, badribble, bavirgule, nde anda bengo bavirgule. Donc badribble na ye wana azalaki nango. Ferre ana puissante voix moko oyo atenaka chant, ye moto asimbaka cœur. Soki atie voix madebele, atie bosensible na ke boyemba bino tu bokomosaka na likolo, mais bango.